Alima imona ye mama Alima imona ye Amso Alima imona ye mama Alima imona ye Alima imona ye mama Alima imona ye Alima imona ye mama Ali Maimona. Praise the Lord. Merci na baoyo nyonso bolanda nga. Merci na baoyo nyonso bolingaka kolanda nga. Nayebisaka bino toujours que euh, nga naza makambo, nga naza ebale, nga naza ebale mozindo. Donc namelaka nyonso. Napesi bino bonjour, bonsoir, quelque euh, ça dépend heure botala nga, bao balanda nga na pokwa bonsoir, bao balanda nga na moi bonjour. Euh, nayebisaka bino toujours nauta kosala, eh, nauta kosala papa lage. Papa lage abaki euh, soki bali bazongisa euh, lisolo na bango. Papa lage ezalaki lisolo nini? Compétition bauta obeta. Toseka. Toseka. Donc yo ozala parrain. Mais abaki ke oui tosala descente, tosala ma place papa lage arepetaka bana papa lage comment papa lage azo évolue po papa lage azalaka leader. Même soki ebele bayebaka te papa lage azalaka leader. Yango lelo na bela osala descente sur le terrain tosala na papa lage ye moko bomona bana bomona ndenge nini azo évolue bomona évolution po hein tobula lokola azalaka na toseka lokola azalaka na ladi esobe mais lelo na surpris nga nga na surpris namoni papa lage eh na troupe na ye. Bonjour papa lage. Ouais, bonjour ndeko na ngai. Papa lage, mwa liloba na bango nyonso baolanda biso ebongo to évolue. Ouais, nakoyebisaka bana poto euh, elongi oyo bango babungi yango te, bango ntango bamoni bamoniki oyo déjà lage soda. Alors nayebisaka bana poto bapesa biso kaka confiance, nde bapesa nga confiance, bapesa mpe bana na nga confiance. Donc eh, mosala ezali, bazelaka bamona misala mpo bango bakopesa bango. Papa Ali Maimona la fondation Alma kala mingi te biloko ekotaka déjà kuna. Eh, bapesa biso kaka chance, baosepela. Ba makambo eza, makambo eza mpenza ya bien, makambo ah biso obangaka bato te, ah biso bato ba intimidaka biso te. Soki intimide biso toza na catégorie nyonso, omoi ba travail nyonso eza na Kinshasa, bato tu babima na Kinshasa, so oluki bango na groupe nango omona bango. Seke awa biso mpenza tosaka basi te, totravaillaka mpenza mpo toza na kanda travail. Kanga voisin likolo, beta ye na se, simba kongo likolo, bamba ye na se. Donc tobeta bango kaka likolo, kangi obambi ye na se makambo. Ok, merci beaucoup. Euh, merci. Toza awa, hein, na troupe papa lage. Papa lage bon, yeyo. Euh, moi moko moko ya papa lage, basoda ya papa lage, po basoda na ye, moi présentation esala moi bien oyo toza mokili to na monde, eh, bayebaka moi moko moko na kombo ke papa lage topese musala ya kotanga kombo ya moko na moko. Tobandi bon nayebi te bobanda na chef d'orchestre et chef chef à rep tina se to ndenge nini. Bandaka na mokonzi yo wana. Mokonzi. Ouais, bonjour, bonjour na bato tout baolanda nga na minute oyo. Oyo eza artiste na bino Chico Travelling Love. Donc naza vraiment mokonzi na groupe oyo. Donc napesi ka bana tout ya poto mbote tout oyo baolanda ngai na minute oyo, napesi bango bambote, napesi Michael Ilonga, napesi ve na ngai Dima Kutima mbote, napesi lisusu papa oyo asimbaka nga papa Neme na Belgique. Bonne chance. Talaka mokonzi déjà aza na relation na poto. Mokonzi tambusela mwa présentation na yo. Bambote ebele, donc mingi ya koloba eza te. Donc so bomona azimaki boye, c'est Kamael. Donc Kamael makambo, donc président alaki aza wana, donc Mobutu adondwa ndenge alingi. Donc naopesa bambote na ngai na mama leki na ngai ma Mélodie na Paris, donc France tututu ya yo. Napesa mbote na ngai na Ricardo, eh, na Suisse. Donc bambote ebele. Napesi masa na ngai mbote na Belgique, eh, wana, eh, camarade na ngai. Donc bambote ebele Ornella, donc zalaka yo. Ouais, napesi kaka bana, bana poto bambote ebele toujours. Oyo eza artiste ya bino TJ awa nde na mosala eza wana Kamael, toa nde na posa ke bino nde bosoutenir biso po mosala ekenda liboso. So soutien mpe ezali comprendre, toa na posa bino bosoutenir biso. Mais napesi mbote na ngai na famille na ngai Makengo, leki Makengo, mbote toujours esika ozali, oyo mwana yo apesi mbote. Donc mingi oloba pene eza te. Eh, elongi euta eza elongi ya kobunga te, bana poto. Donc mingi ya koloba eza te, océan na bino yeyo. Donc nakopesaka bambote kaka ngai na mesaka epai ya JL Mbala motema, ma Clarisse, papa na Belmis na Belmos na kati ya Paris. Artiste na bino préféré yeyo, todécouvrir biso après kaka mpo makambo eza nano ebele. Papa naga apesa biso bapasi, bomona batala makambo nde ezala banini. Bambote ebele bana poto. Face na kobunga kutu te, boyebi déjà cardinal Facebook bacharge yeyo. Donc bana Lwanda nyonso topesi bino bambote. Ah, bino tu boyebi masa na nga tipe na kati ya Luanda, ma grande sœur propre, sœur Afo nayebi que vitesse eza de c'est bon. Euh, Snake Black yango yeyo ti mwana muyombe mobali oyo basi balanda tianga zemi tianga zemi naboya na makambo mwana papa laga yeyo bokodecouvrir misala ekipe oyo ezanga bato ezalaka te ekipe nyonso ezala na bajoueur botalaki ka bomona toseka papa laga ndenge asekisa bino wana kutu ya moke ya minene eza bokima napesi jubek love na brésil napesi yo mbote ya mingi napesi mama na ngai nadia maluvengi motema papa toma napesi yo mbote donc misala eza ebele yango wana oloba uta te mwana nsuka alage yeyo Bebe Buchu ya base yeyo mingi mingi na kumba papa litungulu kwa nouvelle edition napesi kaka yanga ndeko na nord aime nganga bambote ebele bana tout ya groupe bambote na bino yango wana kwa eh, mingi oloba eza te mobala mwindo yeyo christian vemba mt oyo mingi baloba bamesana mpe kobenga mobali eh, biso bana papa laki toloba mingi te misala kaka nde eloba bozela kaka bomaka misala ya papa mpe bosepela biso toloba mingi te. Ouais, merci beaucoup, merci mingi to mona présentation papa Lague. Euh, siko papa Lague to meka kosolola mwa moke. To seka nde pesika courage ya fungola. Troupe to groupe ezalaka déjà. Nasali to seka na nini? Nasali ya 6 ans na mouvement na. 6 ans, c'est que na leader oyo teke na yokola. Te, na yokola te, nasali nango 6 ans. Donc nazwa édition na édition, édition na édition. Alors, bato bakoma koloba na ngai, série moko boye ntango nazobeta, bato balobi na ngai, eh, bakoma komela ba mère. Asimbi, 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 ba mère bakoma oya olanda yo, osimbi moto, comme todozaki. Donc tant todose, bato bakomona omona lokola ke alaki alembi. Nzoka nalembaki te, lion abombaki manzaka na ye, sikoyo nabimi. Nde nabimi boye ekomi sikoyo pasi. Ekomi pasi. Donc tobanda obenga yo, nando obenga yo obanda oleka na ba repetition, okobanda koya pe na ba tournage, okobanda komona oyo okuti lelo, oyo okuta lobi te. Lelo kutu po ba misusu baye te mwa mbula ederangeaki yo oyebi. Donc nasali dejà na move oyo 6 ans. Tina babengaka Mobutu, JB Mpiana generation oyo eza ngai. Donc oyo eza wenge, nga moko naloba yango wenge. Eza pona so olobi pona olobi na toseka bo ba ba ba, ba, ba festival mosusu nakenda na ba Gabon toloba nde toloba nini donc eza déjà kaka bosi. Papa Laga 6 ans na 6 ans na troupe c'est que olekaka na chaîne nini? Naleki na ba chaîne ebele na vie. Te oyo soki ofandisi yo moko comme eza groupe ya Papa Laga. Donc touti chaîne moko bobi nalekaka vraiment na toutaki desas touti desas towumeli mpe na desas tv mais euh, compte tenu ya déclaration ya baartiste ya babi te prise tobeti mwa banana banana desas na banana bagénération ebele ba the best naye bangwanzu bakisungu bebola toyeti génération oyo bababi te Prise il faut tia biso likolo nde baza boye sikoyo bazo envier RTVS 1 ou bien CBS rêve na bango sikoyo yango wana. Rêve na bango. Rêve na bango c'est que ozokotela bango da dossier ozobongisela bango to bozo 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 Tant déjà tovandi tant tovandi moi na micho oyo ezoleka te bon nakoloba te ke groupe ezoleka te bango bapemi mpo bapesa sikoyo makanisi na bango na chaîne oyo baokende ozo comprendre mais bango baa na kati ya nzoto na nga nga sikoyo tata na bango nde naaleka donc ntango naaleka naaleka nga moko te naaleka na bango deja nzoto mpo ntango bamona nga na nzela babi e ta leader ya batesi ye wana seke naza na tesi deya na nzoto ozo comprendre merci merci papa lage autrement mobutu hein mm. ah, mobutu yo mobi JB Mpiana baba bi mobutu papa lage merci papa lage euh, bango baoleka nanu te parce que non ozoli bango chaîne te bazo envier ba envier des as CBS, baza na chaîne est-ce que comment nalobi baza na chaîne baza na des as mais bango moko nde baboyi yango babwaki bato na poto ati bato ya poto mpe baza na besoin batala bango mpo nayebi ke bino baleader mingi bolingo babimisa bana te mpo parce que yo moko oza déjà leader yo bakobengo lelo oke gabon nde okendaka bamakambo na yo tout ça tout ça tout ça siko bana bana nini ozo prépare mpo na bango rêve na ngai ezalaka Bon, na enviaka te, mais nalingaka nazala lokola ba vieux oyo naya kokuta. Ntango nabengi Wenge, c'est que naza na esprit ya Werrason, naza na esprit ya, ya, ya Igwe de la forêt. Donc, eh, napesaka bango Mbongo te oyo ekosala eyede ba famille na bango. Ozo comprendre? Eloko naza nango posa ya kopia bango eza ba kombo na bango. Ozo comprendre? Soki deja Azmak asali deja kombo, akolata na kombo na ye, akosala makambo tu na kombo na ye. Donc nga na na besoin ka napesa ye kombo poto Kinshasa ba reconnaître que oyo Ocean, oyo Cardinal, oyo Chico. Donc eloko na na besoin nasala yango wana. Bazwa kaka nde kombo na. So bazwi kombo, po nga pe basalaka nga na kombo oyo. Kombo tango epesi kaka point. Bo na CBS so biso toke tobanga bato, banga bato te. Na CBS ba groupe eza ebele ya papa lake. Groupe ya moko na CBS. Nga nayebi plus ou moins ba 20 à 30. Te nga nayebi. Nakotanga kombo te mais plus. Te otosolola te. Nga nga na omoni nga na art na respect lokwa Bill. Oyo bato baotala, émission oyo bato baotala. De temps toloba to tozapaka te. Tolobaka na bato makambo po ba comprendre. Nayebi ke na CBS groupe eza moko, eza groupe ya ve na nga Kikedi. Kikedi. Bongo ezaka rénové, hein? Rénové de Kikedi. Eh, Gabana pe akomi mwa moke. Bobo. Bobo ana CBS. Muscador aza na CBS. Nayokaka. Eh? Nayokaka. Ba bo baza ebele ebele ebele. Te tanga. Eh? Muscador déjà azalaka kuna po Muscador amasa na nga. Muscador mon ami Muscador esika ozali leader mbote na wana nani susu eh, Bobo aza na CBS. Bon nayokaki akende RTVS. Nana Amelia aza na CBS. Nde nani? Nana Amelia. Kanga ye likolo beta ye na se eh, elobi susu baza ebele bon wana nayebi te baza ebele ebele nayebi kela okokenda otangaki na ngai nalobelo bango mpo ngai nakabongo ngai nakobanga moto te nani ndeko na oyo nani konzo konzo mpe aza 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 Kongo yango na wana eza bakomba biloko ezala na bilanga ya babiloko ya bilanga eza bapau barato bakongo sikoyo na makambo ya teyatre kongo ekoma lisusu est ce que yo yoka dia kombo merci beaucoup merci merci beaucoup merci mais nayebi ke baza ebele konzo azali baza ebele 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 nayebi ke eloko ozoya na cbs wana Eh, c'est que ozoya na bana vraiment préparer bana parce que na préparer bango de akala ba ya basoda bango bango lelo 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 boye lelo boye papa lage soyo oza te neti mwa voyage otiki bana mwana nini oyo konta obike boye natiki basololali bapongi obike basoda baza oyo moko otyela motema obike soda aza kuna te bachef baza ntango nakendaka na kontaka na motu te ntango nake nalali nayebi ke nakuta eloko na nga mpo bachef baza sikoyo na kati ya bachef nayebi sikoyo baguerrier nto nalali nayebi ke azimaka okima rep te akutana na rep Dejà ozala na rep. Ozo comprendre? Nayebi ke ba soda na nga bakimaka travail te. Donc soki nake kuna nazalaka pepele. So naye boye nakokuta bango mpenza bao repeter na bango. Eza te ke na comptaka na mutu oyo songolo pakala te. Bo so na compter na ye mo bao batikali bao seke bakema groupe ekufa. Nayebi deja ke ba travaillaka. Merci, merci wana yo moto ozoyebisa ngai etake papa ya bango naosola naosola nde na papa ya bango to naosola nao directement naomona mama bana yo mpe oza na molimo ya Werrason Werrason Na wenge maison mère werrason abimisaka mutu nionso akangelaka mutu te loboko mais nayebi lelo eza na ba leader oyo balingaka bana babima te preuve ane tomona ya miso na ba groupe théâtral to mambo ebele omona mwa mwa abimi ka ye mo leader akomi kolanda ye akomi koetouffe mwana yango naza bactère ebele nabimisi libanda na groupe ave nanga kikedi nakozala ata na 11 Eh, na groupe neti nani na nani te nakotanga bakombo na bango te natanga cardinal te natanga bango nasala bango publicité bana bango ntango bato bato oyo naotanga bato oyo bave na nga tosolaka bien nde tv na nga kikedi bana baa kuna baza soki 11 na groupe ya bato ya bilanga oyo outi oloba wana eh, bakozala te kombo mauta kotanga eza mpena interdit na monoko biso bana maria totanga bakombo te Kongo. Ah, merci Alzima. Ah, nani Kongo baza ebele baza kuna Eh, nakotanga bakombo na bango te bana baze mpenza ebele tobimisa ozana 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 ye ozana mokonzi ya biso ye bayibi ngula mwasi ye ngai alagya naseki bango mpe na pamboli bakorompa bibwela mibali o roi de dife naseki bango mpe na pamboli Ozana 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 e. Ale kanga ye likolo bamba ye na se. Merci beaucoup, euh, merci mon DG Vure. Mon DG Vire, hein, mon DG Vire, nouveau marié, pourquoi pas, hein, papa nanga, papa nanga, PDG Ali Maimona, hein, napesi bino nyonso mbote, bato bolingaka nga, bato bolanda vraiment, bato bosepelaka na nga, hein, bato bosepelaka na nga parce que nayelaka bino nde ba makambo lelo na lelo lelo sikoyo ngai oyo, hein, Eh, na kati ya rep papa lage papa lage nauta kosala na ye bomonaki boyokaki oyo ye moko alobaki eh, bato ebele bolobaki na ngaki papa lage alobi bongo mpo wana eske ya kofandisa move eske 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 yo ngai oyo na surprendre bino na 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 kati ya move ya papa lage na bana papa lage donc baoyo nyonso okomela mami soki na paris eh, na répondre oyoka na mambo uta okomela ngai eza ko ekofo patrice ekofo na répondre oyoka makambo uta okomela ngai eh, esobe azalaka déjà na move esobe esobe lelo papa lage yo na bana na ye Naboya kokomela bino, naboyaki eh, tosala discussion, naboya kaka ke nakolakisa bino na misala yango ngai nayebisa bino ke oyo eza ebale mozindo eh, so na so moto atie lokolo azindaka. Ntango botuna nga bopoze nga ba question, nabaki na répondre bino, na répondre bino toujours na ba oyo bo répondre nga. Papa Lage, ebele bakomela nga bandimaki te ke okofandisa move to kozala na move to olekaka déjà. Ebele bapoze nga ba question, papa Lage alekaka déjà na chaîne nini? Nabisa, ah, natikaki bango silence, nabaki bon Nakoya kaka na rep na osala descente comme ça bango bakomona papa lage na bana na ye Dieu bon est tombé sous bien bamoni papa lage na bana na ye bamoni bamoni babengaka nini un quart à casier bamoni oyo eza demi casier te baza mpe casier mobimba te mpo mokolo bazalaka casier nayebi yango na mabiti Nga aza kwa ba kema te oyebi kema? Comme toyebisa nga kema. Eh, na lokwa ye te nyama mama ba uti pa saisa ye asali mwa eloko na ye mwa ba manzanza. Yo lobi totangela nyonso na kombo nango oyebi lala soko CBS bato baza ebele totangela nyonso na eh, kombo nango. Napesa mwa message oyo pa président Sai Sai. Président Sai bozwa ba président bozwa ba vieux bobimi déjà. Euh, tikela nga na nzela na s'en charger nao na kema soki babengaki papa kema soki mpe ngai nabengaki kema nayebi kema aza mwana kisensu kema yo na ndenge bien yo koboya saisai te na ndenge bien mo bato baotambola na baignorance baesobe baza deja ba Ba vieux oyo basali deja makambo, basalisaki ba makambo. Ndeko na yo kutu oyo ya matama alongwaki akoki te aye azongi bokema yo okoka. Wana message napesi ye boluka ye boyebisa ke roi de juif roi na bino ya comedien Kinshasa moto alobaki nga aza prince. O comprendre? Na kini lokuta mabe te naza prince. Esobe aza roi lokola nga naza mwana esobe seke naza prince. Ye aza roi du rire nga naza prince du rire. Yango nayebisaki yo na émission to oyambaki nga na animateur ya Ferre nalobaki esobe so asali mokili eyoki nga mpe nasalaka. Ozo comprendre? Eh, tour oyo na toseka nga fo nazala parrain. Invitation toseka tour oyo nakokende nga moko te. So nazwi toseka nga nakobanda oloba kaka bana otika mpe bana nga mpe nakokende na bana. Tour oyo bakomona mpenza ke bana papa lagia mpe baopreste. So tembe nzambe apesi yo temps yaka samedi na mokengeli eh? collège mokengeli na lemba oyo omona ba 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 bana oyo nde basalaka wa même chose donc océan opreste samedi na école collège mokengeli oya oya mpenza omona kenake oui baza ba guerrier siko eza na motu moko boye Ayebi theatre te lokwa kema. Tolobela ete aza ne mpe biscuit te toya fule pamba. Papa Lage. Papa Lage. Théâtre, théâtre, théâtre. Théâtre eza nini? Théâtre juste. Théâtre eza nini? Théâtre eza art. Art. Eza art. Moni biso art tosalaka kombo nango eza art dramatique. Théâtre tobenga yango théâtre mpo na nini? Theatre ezalaki salle oyo art dramatique ebandaki ko, ko bato babandaki kokesala. Siko salle wana kombo nango ezalaki salle du théâtre. Siko ntango bato babanzi kokende kosala théâtre euh, art dramatique kuna, yango kombo yango ekangama théâtre. Siko bato oyo mpe bayebaka na bango makambo ya ba théâtre te, so otuni ye définition ya théâtre, abi o oh, boye boye, o oh, oka théâtre Eza soki nini eza nini te theatre eza art dramatique te theatre eza salle so otuni moto ayebi so theatre c'est un salle là où joue l'œuvre dramatique ozo comprendre théâtre eza eza nini te oyo biso osala eza art dramatique merci papa lage merci euh, question na ngai ezalaki question mais ezalaki mpe question ya piège eh, bato balobaka ke bato eh, bato basalaka théâtre mingi ya mosala ba illettré lelo natuni théâtre eza nini nakasi eloko orépondre nga nde bandeko nyonso ba répondra mpo eza ndeko moko natunaka ye théâtre eza nini ayebisi nga théâtre eza théâtre merci théâtre eza salle place bajouaka place barepetaka yango na salle papa lage sikoyo lelo lelo bana nyonso bana na monde bolanda biso na oyo biso toza na kini toko bakoma babenga théâtre eza mosala ba illettré mais ensuite ata tomona ina Parce que yo koyebisa bato baloba baloba yango baloba yango mpona nini? Po na yo moko oyebi ke baloba théâtre mosala ba illettré. Ah, bato mangobo wana. Théâtre théâtre mosala ba illettré. Bado aza illettré. Na tanga. Kadiombo aza illettré. Caleb aza illettré. Masumu aza illettré. Dauphin Mbulamatari aza illettré. Toza ebele donc théâtre eza mosala ba, ba illettré te eza art donc nzambe apesaka motu na motu don na ye neti nga don na nga mpena oyo bakotela nga na cercueil eza kosekisa nga kutu na cercueil nakozala nalali na nga boye bomeme cercueil na nga me eyeke esekisa bato otia nga na motu boye me bato baseka kaka okendeke na oyo nde cercueil ezalaka lakisa moto abomi yo eninga na boye oyo yanga sikoyo ebanda osekisa kaka ah, donc mpo na tindama bongo ozo comprendre ndenge fabrigas auti oloba awa euh, ki journaliste aloba bajourna fuati ye alobeli bino nyonso tuti ozo comprendre alobeli bajourna fuati baoyo bayebi mosala yango te nde balobeli bango so moto alobeli mpe bato ya théâtre alobeli mpe bato ya théâtre nyonso te alobeli oyo ye na ye bayebani ke bandongo wana non nga na nazwa mwa parti pris ya, ya bato baloba yango pourquoi baloba yango kala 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 bando loba so eh, ba musicien eh? ba musicien public ba musicien ah, musicien voyou yo olinga musicien wana aza voyou apeso nini eh, tala eloko matoyi eh, tala tala lelo lelo soki ekoma mpe na bato ya théâtre yo olinga bato ya théâtre wana ba illettré batanga te ba voyou boye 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 bon nayebi te ba voyou biso biso tochanzaka te ozala oza propre ozala oza na mbongo ozala okendaka bapoto ezala oza ndeni bato bafingaka biso kaka surtout bato kaka bato oyo balobaka bino na bango wana kaka moto basengaka biso yo pimelaka ya shege moni théâtre bato batyaka biso ka makasi deja oyoka musicien moko boye bayebisi ye pesa mbongo shege bashege biso musicien tya biso lara abina na mbongo te nsima bayebisi ye pepe kale oyoka yango deya mais yoka pime ngai napimela kaka shege mwa mbongo oyoka mangobo mwa boye ngadiadia moto ya maboke ya nabaki ngai oka na moto ya maboke turo mpe tosala batata mosoni tosali na moto akwanga ofinga moto ya maboke tosangani na moto akwanga toliani merci papa lage balobi susu balobi balobaka lisusu mpo ngai naobeta lisolo ya ki toloba oyo bato baloba oyo bato baloba baloba lisusu eh, bato ya théâtre ba trop ba bamandian nayebaka te pwani balobaka eh, bato ya théâtre ba bamandian nayebaka te ezala dina kua muzika no ayokelaka matolo soni te ozokoma ngai nayemba nzembo wana wana obi muzika eza te na musicien na comédien toza eloko moko biso tout toza baartiste mpo omona musicien aecarne role ya motu eza mpasi mpo kaka na bamboka oyo nde na bakongo oyo nde tozanga bamanager tozanga baproducteur un comédien aza demi dieu ozo comprendre naofinga te naolobela omwa moke touta kotala euh, fiston saisa asalaki pièce moko a ajouaki kofi olomide est ce que so bayebisi kofi ajoue saisa ya osala yango eza pasi seke comédien aza motu oyo aza utile na société onga nde naza boye bakobanga alage osala pièce moko fo koma wera na okoma wera ozo comprendre donc bato basalaka différence te ya bamusicien na bacomédien biso tu toza baartiste biso tu toa nde moko dato babi muzika na seke aza artiste lelo nga koso na bayebisi nga lelo toomona bafabrigas bakoma osala bamusique comique badanse comique ekoma okota kuna biso mpe lelo na bapiese na biso tokoma osala musique seke toa bato moko ozo comprendre matolo toza bamandia te nde bato bakanisaka wana bato bakendaka kosenga na ndenge mabe baza bato mpe bazalaka bapatron na ndenge na bapo nga nasenga nga ata na poto so toza no ndenge moko na osengo te nga asengaka bato lokola babosi bra bato lokola batete ndai eh, bato bato lokola bamamadou arichu ya bibi chamala aigle jaune ozo comprendre bato lokola baya willi musheni kode ya mboka bato lokola bagénéral amisi tango fort ozomona baniveau kotenga akendaka so na bina ba musicien akendaka mingi pa ba ve igo de la forêt weranson ozo comprendre wana ba ve eh, nayaka su mbangu depuis kipomba masa na ngai biso wana ezalaka litolo te mais ezalaka lage ya ndeni eh, okobeta tour koto te leo mwa boye eza tosala yango tosala yango nga mpe nakobenga deplique wana masa ozo comprendre eh, Donc nakotanga biso mpe sikoyo bapiesi ndeti mwa mwasi mwa abengaka bino yango ya na groupe na yo ozalaka na mibali te biso tokolinga. Nayebisi ye ba bozala à l'aise na otindikela bino bango kala trop te baoya. Mais napesaka message na Chancel Mbemba, ndenge osalaka pa na nga, sala mpe pa bana oyo. Nabosani te Diogo Makasi, le numéro 9, Dieu merci Mbokani, tobaka ye na ekuluzu déjà. Dieu merci Mbokani asala mpe ndenge ndenge asalaka na nga, asala mpe ndenge asalaka na bana po mani tobaka ye mpo ani Yesu die mana Maria ti lelo na catholique tokoma okende sambela Yesu mpo tobaka ye na ekuluzu. Dieu merci Mbokani mpe tobaka ye na ekuluzu, banefu nyonso mpe bakendaka sambela ye. Dieu merci Mbokani, Nzambe ya manefu, sambela mpo na biso badizi tikoyo mpe tanga liwa na biso, amen. Donc mbote na ye, mbote na Lelo Mbele, mbote lisusu na Mister Kebano, Kebano, Kebano Diogo, pourquoi pas Bapupa, Diogo Bapupa, Maman Chantal la couturière, na bosani te Aziz Makukula, Azmak ya Diogo, makambo nango déjà ekomaki, bamasa na nga tout balingaka ngai, Arnaud Sarstel, na bosani te Maman Marie, napesi bambote, merci na Maman Elise Experience pour na invitation, merci maman, tosala 2 semaines moko papa lagi azala na Suisse, ma, grâce à Maman Elise Experience, église CEG ya papa Sylvain Mango, merci bena maman. Donc toza kaka wana tozokuba Maman Olive amemi bato kote oyo, nga mpe Maman Elise Experience amemi nga kote oyo. Donc merci maman, invitation na yo déjà ekomaki, nazobongama déjà, makambo ezala bien. Ah, tosisi totelema papa lage, tosisi nanu te, mais nga nalingaka ya mo boso tofandi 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 Totelemi. mpe ya otelema mpo lasa déjà ke tokomi na suka ya émission na biso. Maloba ezalaki ya mboka yo mama. Eza lokola moluba moko akelia na restaurant, amoni pondu, oyo botilanga pondu, batili ye. Oyo mama oyo bulami nini, oyo tiaka madeso, botilanga ya 200, batili ye. Oyo bulami nini, oyo fumbwa, botia ya 800, batili ye. Sikoyo epesi moto ya moto libumu vertige, moto ya moto ye wana akomi likolo ya moto aza kokenda. Ah, sikoyo na nsima na ye amemi bamama mibale. Sikoyo libumu moto ya moto elingi te moto edendi, so aza kokenda. Ah, soki moto edendi mokenda imoni dodan, omona moto ya moto na nsima kwi. Soki ake, ah, idendi moke, oyoka moto ya moto na nsima kwi. Bamama balobi: "Papa, telema nanu, tala moto no oniati mpoka kopola te, oyo eloko te, oniati eloko moko salu te, oyo naniati eloko te. Papa, soki toyoki lisusu kwi na nsima awa, tukokita." Moto ya moto azweli bango stratégie, so baza kokanda. Ah, soki moto edende nda ayoki vertige, abeti na nsima pui, okomona mpe na moto pi baza kokende. Ah, soki ayoki vertige, abeti na nsima pui, okomona mpe na moto pi. Aye kokóma na kianza liboso ya carrefour familial ya Bos Ibra, moto edendi makasi, nda ekita, alingi akanga boye, arate biloko nyonso aliaki bimaka te. Moto basilian esignale baclient na français: "Attention, attention, votre chauffeur de moto est faraté, votre chauffeur de moto." Merci beaucoup, merci. Merci papa Ali Maimouna. Merci papa Bana papa. Trésor Chilumba ye yo mwana yo, mwana o moko. Mwana moko nga mwana mibengaka nazala fils unique, mwana moko ya kati ya Alma ye yo oyo oyebisa nga ke olingaka nga mingi. Papa Lage, mwa liloba ya suka papa Ali Maimouna. Te wa père na Fondation biso. Alma. Wa père na biso. Ye nde papa Papa biso, Ali Maimouna. Nini osima milimo ya biso mikolo oyo. Taka nabengaka ye lokola sapato ya Nzambe. Wana papa na nga mwa liloba, tokomi na suka. Merci père, liloba na oyebisaka papa atya biso mpe maboko, asoutenir biso. Toyokaki déjà basango papa aza papa moko aliaka na bana na ye, atiaka bana na ye maboko. Batia biso mpe maboko, basoutenir biso, mosala eke liboso. Toza kaka wana, tosala mosala lokola bazopesa biso confiance, biso mpe moyen todecevoir bango eza te. Alors tobetaka ndenge eza wana nde tobeta. Mais naosinale bana, bana mikili, bana poto, bana nyonso tu, cri papa lagi amesana opia bacri eza na générique moko mpe ezoya mikolo. Topesi cri, tokweti cri, mais moyen totanga kombo ya te. Ntango ebima nde bato bacomprendre vrai face nango. Donc napesi bambote mpa bato tu balingaka ngai. Contract na ngai mikolo ngai nakweyisaki simi, simi na ngai tobokaki, banimero nyonso esopani. Lokola banimero esopanaki, naasalela mikolo telefone Azmark. Soki moto alingi abenga nga, akobenga nga na nimero ya Azmark. Osololi na Azmark moke, olobi na ye: "Passe président." Awuta pa na ye te, aye pa na nga. Azmark ya apesa na nimero contract oyo bato bakobengela biso, pesa contract. Numéro ya président eza 09 90 96 92 à la fin, 09 90 96 92 à la fin. Eza Yango nimero wana. Na yo. Numéro nga na président na nga eh, roi des juifs eh, Mobutu donc adondwa ndenge alingi numéro na eza 09 eh, 90 96 80 12 à la fin 09 90 96 92 à la fin so ozwi yango donc so olingi obenga obengi nga na okima mbangu ti place président azovanda na appartement kuna na likolo na 12e niveau donc na opesa ye appel na donc bambote ebele. Merci. Merci beaucoup, merci. Euh, suka émission na biso yango yo. Euh, oyo nyonso oza besoin ya contacter papa Lague, apesi numéro na ye. Oyo nyonso oza soki ya mwana so mpe neti ocomprendre te numéro wana eleki yo likolo, numéro ezalaka wana so obengi tozwa mama directement numéro ya papa Lague. Oyo nyonso oza besoin ya ya osola papa Lague, tosala makambo olingi osala, topesa bino. Merci beaucoup na, na bato oyo nyonso baliaka na boss na nga Ali Maimona. Merci beaucoup na bato nyonso bamela na boss na nga Ali Maimona. Place nyonso bino nyonso boza, napesi bino mbote. Baoyo nayebi na kombo te, ba pire petit ya boss na nga, ba pire petit ya papa social, papa Ali Maimona, napesi bino mbote. Ba, ba pire sœur, ba pire oyo nyonso aza bureau ya président Ali Maimona, naosambela déjà pour na bino, bino nyonso bopambwama. Pourquoi pas nabenga papa na nga Ali Maimona, hein? Futur honorable, pourquoi pas nga na bida oza futur honorable. Azala pa, Ngolu na azala nga, kaka. pe na grâce na nga, pe na nzambe na nga papa Maimona, ngai mwana o Trésor Tshilumbayi, ministre ranki na obenga honorable. Papa Tosanzaka mpe bakombo biso na Congo, tosanzaka bakombo, bakombo mosusu bamama bapesaka biso kombo ebanda bien mais esuka mabe. Mondele oyoka Bernard de Witt, ozoyoka kombo Mireille de France, Irène de Brésil, hein? Oyoka kombo moto lokola bokata bokunza mpela yoka. Donc tochanzaka papa Ali Maimona wana père na biso, tootya maboko déjà biso moko déjà a groupe mobimba tovote nde yo. Toza plus de 60 déjà, 60 fois déjà na ngambo nango déjà eza nango déjà. Donc biso moko déjà ndenge toza boye tokovote yo bana poto. Ngai naza combattant na kati ya kini quoi. Donc biso nde tokovote papa Ali Maimona bima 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 déjà fondation Alma aya na ndenge akiya ntiki ya José de Londres sida bilele. Donc baa na esprit te, bango tu wana baa na esprit te, biso eleki bango ti. Merci beaucoup, nalingaka bino. Praise the Lord.